jour, bamasa na ngai bandeko bolandaka ngai de partout dans le monde, bozala na Belgique, France, Suisse, Chine, bino tuba na Australie, Canada, États-Unis, na pesi bino bambote ya trop na niveau ya Italie na bosani bino te. Bana Suède, boza ya ngai na sepeli na ba message na bino, en tout cas ça me va tout droit au cœur. Lelo monsieur mukolo ba Elisio, papa ba Elisio, père du mensonge. Fali poupa lelo nazako ya kolobele ba vérité oyo ba waru bazako bosana telema ke ba koma coincé na vérité kaka moko bazalaka na ouverture d'esprit te bozana système ya koyekola makamu susu te botikalanga na fali pandan ke fali aza kokwea na chute libre penza bozako mona te bozako sala ba distraction na bino telema ke fali a bombe bino avec lukuta a créé empire ya mensonge pour na ko déstabiliser inos bina faire égal avec héritier wata lelo na lingina lobela nanu inos bi po boza ko bosa na ye mingi parce que boye bibie ke ye muto za ko ningisa bino fort inos bina za ko chela bino affiche na ya wa bokomona ndenge za ko teka na mois de février kaka faso a teki saki nini mortel 6 plus de 5 millions ya streaming na nini kaka album na février nanu tolobeli makambo oto zoke na suka ya mars tina avril na tolobeli angote na zako misilamino kaka eloko ya nini oyu ya février plus de 5 millions streaming inosbi kaka daze mwa makambo obo lobaka na epite sebo bimisaka yango wapi lokuta oyo baboza komema pona ko distrait pona ko destabilize ba album ya batu ekosi la mikolo parce que ba vérité faut être à la pièce contre pièce avant na kota na na makambo wana na koloba na kolakisa pe bino bato boza kolanda émission na ngai attention na lakisi émission ba image te na koyebisa bino ke faire égal la commune na maturité moko boye na moyenne expliquer yango exactement maturité moko ya ba libosa ba media soki botali héritier wata maturité comme na ngona media façon za ko répondre na ba question façon faire égal expliquer rumba trappe na ina poto façon héritier za ko répondre ba question na ba plateforme ya na ba plateforme ya banini ya ba plateau ya ba émission bilet za ko tala c'est d'immaturité ce total ici ka façon oyo ndeko na biso falia za ko répondre ba tuna ba émission c'est un homme oyo nanu bozomona ke maturité exacte intelligence exacte azamu to ba élision azamu to kaka ba kosa leka. Alors lelo na ngina lobela bandeko na ngaba wario oyo bozaba kya ba Elisio ba teki bino epa ba Elisio bokoma ba victime yango na benga kabino ba F victime bokoma ba victime afali telemak ya kosa bino tro akoti si bino pena na saki ya lokuta bokoma ba aveugle boloba lobaka bilobela sa ko tenir compte na makambo oyo ba mezise misu baza kosala lelo inosbi mortel 6 oyo boze ko lobela na ndenge ya negativité Bosalaki moyenne sa koloba ezobeta te mengana naza ko comprendre bino bawaro puisque place yo bokende ke nanu eyebani te me ba musique ya mutu boza koloba ezobeta te tozoyo kango partout na ba Canada wa mortel si seza ko beta biso toza ko beta yango oke pa mutu musu aza ko beta yango jamais fete koleka sake batia musique ya Inos B jamais fete kobanda eko makatikati sa musique ta mibale ya Inos B eleka jamais musique ya Inos B koleka na fete na persi impossible mais okomona batu moko boye ba voyou ba deleka moko boye baza koleka na ba réseaux sociaux na ba plateforme na bango pona koloba Inos B aza kobeta te ba oyo baza koloba aza kobeta te na comprendre parce que botambola kate na banda kuna bino bokoma bozala ka mvute kaka na musique ya na musique ya mtu oyo ba texte ezate bo meseni ba texte ya kitoko te lokola ya Inos B yango bozako sala moyenyoso bo etufeye telema ke ba texte ya Inos B ezako surprendre bino chaque jour Inos B ezako bimisa nzembo texte fo est surprendre batu ba image ya Inos B ezana kalite moko superieur mtu oyo lobaki ke aza aigle ba video na eza na qualité inférieure on dirait mutu azako vivre na 2005 ba image ya faleza ba 2005 Inos B azana akoma na image 4K azoke nekutu na 5K mikoloyo pe eloko bobo bozako bosana mutu lokola Inos B bébé tigre
bébé tation tigre de la musique congolaise, musique africaine. Aza ko sala musique naye na studio naye moko. Aza na studio ya batute akende ke studio bikenda kenda te. Azo ke na studio naye moko. Ni studio chez Bango. Abimisi nzembo ipa naye studio nani babiloka ba image ipa na Bango. Babimisi makambo produit na Bango moko. Pendant que fali pou pe fois baluka ke ne ko louer batu. Produit na produit kutu ya yete. Produit ya nini ya ya soki ba electra wana azana ba producteur bazako zo bazako pese 35% ya musala oyo azako sala 35% même makambo off inos beza ko sala za 100% mbongo za ya yembongo na ye sika so fali ba télécharger ata 10,000 35% nde ya ye 10,000 wana donc 3,500 nde ya ye 6,500 za ya bato ba producteur inos biso ka télécharger 10,000 10,000 nyo se za ya ye. E pi bo ke ne ko compare bango mi bale. E pi. Mouta. Ino se beza ko evre a partir ya Congo. Fali aza ko evre a partir ya Poto. Puisque ba produkte ne baza na Poto. Ino se beza ye production na nyo se za na Congo. Boko pasa la comparezo ya boy. E pi sti jo o ino se beza ko sale la. E le ki ya fali na musika. Management ya ino se bi. E le ki ya fali na musika. Fali akoma na ba papa ya mikolo mikolo basala bazaka ba deep double sim wana ba papa oyo musala na bango ezaka ka ba rapport sexuel nde musala na bango musala ezate yango fali moko a deklara na television asala ka 80% puisque ba misusu wana nyoso baza ba inutile ba produit moko inutile na musique yango azala ka ye moko nde to monaka aza komemela biso kaka ba nini elo to mona ba monotonie na musique aza komemela biso makambo ezanga tina aza komemela biso makambo kaka ya sia makulu soki fali ya yembi likambu ya bien nyoso za la petite chérie na ngai pesa ngai eloko na kopesa yo un coup to ko sepela toute la nuit message ya fali yango wana mutu normal aza na plus de 45 aza ko se comporter aza ko yemba biyembela kutu mwana na ye moko ko yemba jamais biloko a bongo. Mais il y a ça qu'on se permette de faire un bango. Si vous comparez le texte, si vous avez un zembo local, et Dieu, est-ce que tu me vois? Il y a ça qu'on explique, il y a ça qu'on avec Moussala, il y a un bango qui est en classe, mais Moussala na Congo, il y a un bango qui est en Moussala n'a pas vivre. Moussala n'a pas de moisi. Moussala n'a pas de akumba mutuka. Il y a ça qu'on me l'a dit, il y a un message, oyo. Eza ko pesa biso réflexion ya ko talela avenir. Nsembo nini oto yebi ya fali a pesa biso réflexion na vie. A pare makamioso basi. Elo ezate. Ena ko loba boye, omona ka ba petit moko ba voyou, basi ba meli ba jamba na bango ba lekina ba tele ko banda ko finga. Me biso toza ko loba ngai na za ko bimisa ba analyse réflexive, réflexion, donc y a barrière réflexion. Boza au comprendre loko na za ko loba. So to tie inosbi le loko te ba texte. To tie fali kote ba texte. Inosbi akoli aye a 99%. Bato bazo loba fali aza na 1 million de vues, so 1 million baba et puis bazwani ne ba 1 million d'abonnés wana. Ba 1 million d'abonnés wana eza ba abonné ba abaneni, ba no ba benga bango nini? Ba adolescent, bazo to ba adolescent. Bana ya âge ya puberté ba somba kate bo fali akozala na 6 millions d'abonnés maza ba abonné oyo baza pauvre ba somba ka musique te mais on oké pa inosbi azana ba abonné oyo ezala ba teenager ba jeune ezala mikolo parce que pa inosbi baza kozwa matière ya vie inosbi akomaneti professeur aza ko tangisa bato makambo nyoso inosbi aza koloba eza éducation. Eko toke na mobulo mobulo tozonga na ça c'est bon eza banzembo ebelef inospeza kanango banzembo lokola ozobeta mabe banzembo lokola together as one banzembo ya inospeza wana ebele oyo soki oyoki yango landi pe ozolala penza boy europese o reflexe ya vie future na yo mais pa ya fali soki oyoki nzembo eza kama kambuka ka ifo ya kolala ce qui ne fait même pas de honneur moko boy na nini na carrière moko ya na carrière ya fali puisque mutu lokola inosbi na age na ye amemela kabiso chaque fois za kumema nzembu nyose za na message so bolakisinga nzembu o ezanga message
et pas à inosbi na woka mwa bino banzemba inosbi nyo seza kadri na message penda oyo eza ko konini ko relate fait à société et puis mutu ya boye ndeboko ya kolobaza numéro 1 numéro 1 azalaka numéro 1 na likambo nini fali wi aleki batu numéro 1 na lukuta fali aza numéro 1 na lukuta aza numéro 1 na ba illusion fali aza numéro 1 na ba ana arrogance nde biloko ya fali aza lukuta aza na ba illusion aza arrogant nde biloko na ye oye ni me oye aleki ba musicien na ngo ebele biloko misatu wana apart wana aleki batu na loko ti ngana aza mtu na lobaka ba vérité na ngande eza ko blesser bino vérité na ngeza ko sala bino motema pasi mais bo kwa simi ango bongo puisque la vérité il faut tika la vérité il faut ko lobela toujours vérité po Kongo na biso elekisi buzoba makambu ya salite makambu ya mitakala ndeto lingaka. Lelo tomoni makambu prive o etali mkongolete. Yangole tokoma toza kuchia mitakala ya maika lamba ito komi kubalasi yango na televizyon. Komi sije di jour mboka mubimba president abiki na liwa. Soki president akufaka. Ndeto tik dok president gaki akufa avec mitakala sile tua ya mboka mubimifeza la mitakala. Kele soni ya ba kongole. Olie toza la na makambu. Oyo inospia zako memela biso. Ba message. Oyo ezako edike biso. Toza komemana na ba betize. Oyo ezangitina. Ba betize ya fali. Ba betize ya mamae kalamba. Biloko abwende toza kolinga. Pandake biso toza wapona ku. Ampeche ba imoraji. Biloko wana ya pamba. Ekota na vi na biso social. Yamuna zako kwebi sakabino. Tola ndaka ba mizise lokola ba inospi. Message na ye, ba texte na ye, ba nzembu na ye nyosu, eza message. Ba texte ya inosbi nyosu, eza asenyima. Ba texte ya inosbi, eza predikasyon. Ba texte ya inosbi, eza evangelizasyon. Oya kuboya etaliye. Memba verite, ona za koloba ekutika la kaka, verite. Na lobi pe na silisi, puisque, on est toujours dans le bon. À la prochaine.